bonjour bonsoir na lare ekokutamela bino boyamba mbote euti epai ya malamu tv nalingi bino nyonso na nkombo na yesu christo masiya babone nyonso bopambolama banouvelle abone bopambolama balandi bo ba nyonso ya malamu tv ata ozali abone te tika ete nzambe nalola apambola bino bato ya watshapp messangr facebook bópambolama na nkombo na yesu kristo masiya yambo ya kobanda liboso tokobondela liboso mpote nzambe nde e mokonzi per deguare papa napesi yo merci parske yo oza nzambe lome de galile ngai naloba te yo nde oloba nzambe na mawa kolo tushe bana na yo nzambe na ngai etika ete bana na yo Ba pambo la mananzila na emission ou nzambengay. Assiste biso e bandelipe souk nzambenangay. Yo zala na biso. bimisa bango nyoso. Na ou ya ko comprende teka kalère e ko mou nzambengay. Telema nzambengay. To ke yko kende ko supprime, ko neutralise, ko frappe, nyo sou yote forme nyo so bako utiliser et stratégie nons bako utise, ba zala na combo na yesu ki so ba tendre emisso na bangote, na kombo na yesu paske yo zanzambe. Renya bondama pasko zanzambe. Merci super quoi amen amen et bien aimé sans kufa bon s'abonner massivement à la chaîne Nabiso. malam tv vraiment awa era Ratakate, awa vraiment yo au yamotu yango tuya vraiment soki osoka ba émission na vérifiez croch na yo bongo wanande, yo obandozwa baye émission na nata nata réel soki

soki olingi likambo na yo elobama aniversɛre olingi osala likambo moko nesite pa obengi biso wana tokoyeba lolenge nini tokosakola yango yango wana yambo ya kobanda baemissio na biso nyonso toza na biloko tolekisaka awa tozali na vix na biso comfort vix oyo ezosungana badouler nyonso ndeko na nga akimaka hydrokinone hidrokinone, hidrokinone ezobebisana ndenge ya kosakana te tozali na luile na biso oyoya berokarité luile oyo esungana ndenge ya kosakana te so talika poso po, ya malamu tv ya kosamba eza te tozali na berna te na biso arter mercia oyo esungaka na ndenge ya kosakana te, te eteozali na lala pongi lala pongi ezali mpona bapapa yo papa ndako ebebi shambe ebebi makambo ebebi papa kohesitete benga malamutv malautv akoexpliyo malamu, malamu, ako malamu a okolala pongi mlamu balatnga elateli eza identité sala ndimbu bia ndimbu oyo ozobomba ezayayo te ndeko na ngai m oyoozolata oyoyoozolya nde eza ya yo sepela na ntango oyo nzambe apesi oyo na ose na moi oyo po te lobi na yo oyebi te mebeleme kisangala eleka te bakoya kolela yango na motu mosusu fantaisie mebeleme fantaisie oyo ezali naza na baasie oyo ezali babiloko ya mike asie ansemble oyo cheneti nango voilà nagumet nango ensemble oyo ezali na pembe franchement enzulukaka te oza alaise na bademarche na yo ozokende partou oza alaise e ensemble oyo ezali ndeko na nga balataka kaka bangala kaka elateli eza identité wana tozolekisa nsmble oyo ezali l nsmble oyo ezali beng naaaa elateli ndeko na nga eza idntité elateli eza yesus christu masiya na 100 ero mama yo kolata mpenza kitoko na 100 ero mama yo kobonga ndeko na nga bima na bafitilité bima na bacomplexe ezangi ntina vrime byebela vriment ekosala bien makasi mingi balata kaka bangala kaka sala ndimbu bia ndimbu oyo ozolata eza ya yo ndeko na ngai ma oyo ozobomba ndeko na ngai eza ya yo te motu oyokuta amonela ya yango mpasi te nde aoya koleka yo angokisanga leleka te mama abongeli na kubuka te mama abongeli esengeli ozala na tandinge esengeli ozala na tendrese esengeli ozala na esance esance ezali mpenza malamu mingi ndeko na ngai mama abongeli na kubuka te mama abongelaka na salité te esengeli ongalaka osepesaka mama abongaka te banda tongola mukaki yoka nde na robe de nuit nonnmama non, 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 esengeli obongamaka zwa pe ta na yo ya kobongisaka nzoto na yo voila nazolekisa soki nde naolekisa bafoto ete na foto oyo okoyeba te benga ngai nakoyeba lolenge nini ya kopesela yo yango ndenge na kotindela yo bafoto vraiman yo kobenga ngai na 06 60 32 84 24, 64 e 64 lafi nde wana yo okozwa malamu tv naza international place nyonso oyo ozali okoyeba kozwa ngai malamu tv n 1 vm bengabenga esalaka bien ya bayanga nyonso bayebi e vraimen wana na kolekisa nyonso te yango yo a mpe naza na basie oyo eza ya mikie vraimen yo kaka ezotala kaka yo oyo eza ya mikie balataka kaka bangalaka kaka elateli e eza identité eza ensemble eh? eza ya mikie voila benga biso tokoyeba lolenge nini oyo nalati yangooyo tokoyeba lolenge nini ya kopesela yo yango ndeko na ngai kibi bakolo balataka na eglise balataka esika basantu akendaka epai na nzambe nde nzambe akosunga biso vila balatakaka bangalak kaka bayema kaka esalaka vrime babien makasi vrimen abengaka kaka bengabenga benga e esalaka babien ndeko na nga malamu tv n 1 koli na yo ekokomela yo na ndako na yo na bopete nyonso babengak kaka benga biso ekosala babien makasi vraimant na biloko nyonso nalekisi nhesite pa obengi biso tozali na nzombo nzombo ezali arivage oyo euti kishasa nzombo ezali ndakala ezali barido ezali mokristo aza mwinda bafitir bajava bakanzaku barobe ezali giooa mpona koia yo mpe pona kopesa yo vraima ekosala malamu mingi b balataka kaka bangalak kaka ekoti okristo aza mwinda ezali benga biso, tokoye biso ana tokoyebaloenge nini ya kopesela yo yango yambo ya kolekisa biloko nyonso oyo yambo ya koleka yambo ya mbianso oyo vraima esalaka bie makasi obengi ngai na 06 6 32 84 64 nayaka mpamba te nayaka tojor na mbela nayaka toujour na lisango na solo nayaka toujours korevelye ndeko moko nayaka toujours kolamusa mama nayaka toujour kolamusa papa telema eza ndeko mama abengi ngai awa na kati na paris ndeko mama azali mokristo ndeko mama asambelaka ndeko na ngai aprendre kolakisa bana na yo nzambe ntango baza miki aprndre ya kosalaka priere enfamille ná bana na yo aprndre ya koyeba ans, koansenye bana na yo na kati na ndako parcke ntango yo oza koanseinye bana nayo na kati na ndako ntango yo ozamemaka bana na, ndap, bana na oh, yo na etonga sen semance oyo yo tikaka bana mikie bayokaka bayokaka mibinemi vila ndeko mama abengi ngai toza na bavacance ndeko mama akeivaancete ndeko mama azali awa ye azosala bongo aza na mwana na ye ya 1 as mwana na ye azokende na centre de loisire na ndenge mwananazokende nantre mama azalaka kole na bana na ye am mwanabananaye soki bauti ekole baye atunaka bango chakue fois eloko nini eleki na ekole boliaki repa nini elekaki bie bazalaki gntil apèsns akoyeba kobondela mpo na bana na ye tongo bana nae nde bazokende klasi mama oyo aza na bomesen oyo abondelaka mpona atikaka journé ya bana atikaka makambo nyonso ekoleka atiki bamaitre atiki ekole atiki banimatee atikaka bato nyonso na maboko na nzambe mokristo esengeli azala boyemebie parcke toyebi lelo toyebi lobi te oyebi sikoyo oyebi oyo ekokuta na yo liboso te yango wana nzambe de mutu ayebi esengeli nyonso totikaka na maboko ya nzambe ezali malamu mingi mebeneme aa ndenge wanama oyo avevakana bana na ye vimnmama oyo aza bienenseignante ayebi koanseigne bana na ye parole de die vriment mama oyo aza makasi na priere amemaka bana na ye chaque fois na priere kaka ndenge wana bonn mamamwana na ye auti centre de loisir nandaku, nou, nanaye, kindrenini, kindrenini nekol, ne an, mama, na 830d e mama aza toujor na bomeseno atuni mwana na ye journé eleki ndenge nini elekaki ndenge nii na ékole nde mwana na ye ya 1 as abandi koexplike mama na ye alobi mam tozalaki na le naéole na cntre vrment ceta bien tolye na kantine tole malamu tosakani pe tozongisyo Nesika, na esika parceke tozalaki na sortie na apres-midi bongo sortie eh, yango ava bábima sikoyo na sortie animatrice na bango moko ya mwasi nde azo ko explike bango Sorti au bango baroussala sala na place au bakou kende lo ni ba sala organisation objectif ya sorti wana eza nini, bitch ni nini vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira mes bien-aimés me. Nde konanga ngai la na mokili o oh, na mayele ma be ezah partout ma be ezah la ka na ba ma be ezah la ka na tu mwindu te me boyoka mama na likam me bien mais mwana monitrice abandi koexplike bana ya onza baza na kati na centre abandi koyebisa bango tozobima tozokende sortir sortir oyo tozokende tozokende na simetiere simetiere oyo tozokende azwi bakombo ya batombi ya bato oyo bakufa azwi bankombo ya bato oyo bakufá nde sikoyo bana ntango babanda akende kojue na kati ya batome ifo bakende koluka sikoyo bakombo wana bato bakufa ahosoulunier oluki ntombe osolunier wana yo oganye ge oyo bokei kosala mebi eneme otikaka mwa na yo wapi nani atikalaka na mwa nayo

moin a comportement échanger

na, na, na ekodime mwana oyo mama naye ateyaka ye butumoi mwana oyo ndako na bango eza ndako ya priere mwana oyo ayebi nzambe moko azalaki wana ya mobali alobi ke no j oyo eza malamu te animatrise alobi no mpo na nini eza malamu te j eza malamu mwano sikoyo ya 1a Oyo aye bin zambi. Oyo a kendara ka parole de Dieu. muana alobi. Alobi ngay moyen kende ezate. Parce que d'abord ce n'est pas la volonté de Dieu. Il n'y a pas les rapports entre les morts

e eh, le vivant ngai nakende kosala nini esika eh, bato bakufa eloko eh, nini bakokɔtana kati na bana ya ngani mibinem eloko eh, nini bakoseme eseke mama oyo biso bango bakbamonaki kaka ezalaki blak peteezalaki blage te ayebi missio ayebi eloko nini elengaki nde kosala mpo te simetiere eza place ya makambo ebele simetiere eza esika basalaka ba inkartatio bapelaka milimo makambo na ndenge na ndenge vi na yo ekoki kobebela kaa na kati na simetiere mebene me bato ya soloka ebele bakendaka nde na kati na bisika wana ndeko na ngai zalá mayele mama osioboti telema na kati na priere tia bana nayo na priere mwana nayo esika nyonso akokende esika nyonso okotika mwana na yo esika nyonso otambola esika nyonso olekana mwana na yo mwana akendaka vacance mwana alalaka quelque part na famille epai ya cousin cousine epai ya tantini tonton partout epaya bamama na yo lela landaka mawa na nzambe ete soki bagrisaki eloko ya mabe na kati na mwana nzambe ayoka mawa po te mabe ekómi partout wana ezalaki initiatio na kati na bana das la sorcellerie lobilobi okomona abutu butu ba komi ko mwana loblo boko mona mwana, mwana komi ko ganga ganga na butu loblo boko mona mwana comportement e changer loblo boko mona mwana, mwana komi makamba be nani a changer yoki yo mwana N mwana na bota maki malam nana ko cheke loko ba na mwana mama papa bima na distraction zo prise de conscience ya ndaku na yo zo prise de conscience ya foyer na yo e ko za mingi mema bana na ekodime mema bana na jcc mema bana ba kende ka parole mais ma kabana, parce que tango bazo yoka, sema s ndezo kota, nzambe akwe ko défendre nzambe ako ko bundi yo, tala mwana oya onza, akenda kako yoka pieye, mama nata sale ba bundi la kabutumwe, me tangu danger e yaki. Se di, se ce n'est ne pas nous des parents nde to bate la cabana, mais c'est saint esprit nde bate la cabana. Mwana oyo, nde aye na nako yoka, saint esprit, ayebi ko ko ko, ko telemisi la mwana o, tala mwana ya onza. Makam oya bimisi, et sorti wana, e ai sorti wana bakendaki lisusu te parske mwana oyo aboyi mwana oyo ayebaki koyebisa mama na ye e mama na ye ayebaki kobondela mpo na mwaa na ye nde mama oyo abenginga malamu tv beta lisolo oyo ekoyeba lisusu kopesa implus kaka na comunauté na biso na bapara tozala mayele ndeko na nga confiance na moto eza te confiance ekóma pirate motu acofese na mokili azali te motu ajanti aleka mingi te yo ozomona motu oyo aza jenti yo ozomona motu oyo alingi nga apesa yango ababombo na se ya janti nde esika bazoboma bato na se ya jntisi bazopesa bato bapoiso na se ya jntisia bazoota bato kindoki na seya gtisi bakoiba yo étwile na se ya gntisi bakoboma libala na yo na se ya janti makambo ebele ezoleka ndoki ya jenti azali très dangereu très dangereuse au kokoyé bate. parce que Azan naba kalte à malam. ba kalté wana ba yiba ka ba kalté Nzambe parce que Nzambe mtaza ka gentil, nzambaza bonté, bolingo, bango ba yibi mena sima, bazana eloko oyo ba bombi. Soki yé souté nana kolakisa yo. Soki yé souté nana kolobela yo, bande konangaï toté le mankat na prière. Jour et nuit veiller pour na bana na yo na prière. Na malobaté parcee yo okozala eee eh, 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 ngai boye te na maloba te mais veille na prière velle na jeune e prière kotsaka pe bana jeune malembe malembe okokotsa bana jeune de 8 heure à midi na kati kobonde na kobondela na semaine okosaa mpe planing na ndako na yo ndenge bana bana na vacance boye okoki kosala pe i, eh, midi 8he midi bora na kati na prière mpo na koprépare rentré skolare ya bana mpo na koreprépare rentré ekoleka ndenge nini anee tozosuive ekozala ndenge ba nini bakokutana na baprofessɛr nini bakokutana na bato nini ekozala malamu mingi bandeko so na nga tobima penza na distracio tobima penza na distractio lre ekomi mabe lre ekomi pasi soki okotelema na kati na mabondeli te tala mama na makambo ya boye ezalekana kati na mokili oyo bazotante bato partout oyo atante bana oyo aza poso na biso te aza poso mosusu mei tala bana ba ye, ta ya ngani baye tala modele ya g oyo o ozali kopopofese bana ya bato ndeko na ngai esika nosu ozali yo mpe teyaka bana ya baninga lakisa bana nzambe lakisa bana adrese eglise esika yo okindaka lakisa bana parske oyo yo koloba bakoyoka ekokɔta na matoi mama oyo ayebi kutu bana wana te kaka juste animatere na kati ya animatrice na kati ya grup mi aye ná mabe na ye alinga koti zango mpe eleka mei nzambe atelemi alobi no mwana moko ya nzambe mwana na atelemi abimisi ebarigma oyo ezali corect oyo ezali ya solo bayebaki koanile likambo oyo yango wana bandeko na nga lisolo toyaki nango témoignage toyaki nango Ba mama baza motive, moussa la pende baza motivé, mousala penezo tambou la malamou, pote ba témoignage ya boe mama, ou yoko nkana mala na naba explication boye, révélé par Saint Esprit, ou kou konkana matan na, na malamou tivi. Nde nga mama, nde nga papa, ndekuna nga mwana, awa biso na bana balandaka biso. Awa izali chenia batu ya serie, a ezali chenya batami tout et salaka. Ba mama balandaka naba papa bana balaka o batumi tout na ba ouwe salaka bazo rezonne. vraiment ou eza chen ya buzo bate, ou eza ya bata buzo bate. sokoza na buzoba na yo luk place na yo sooza na buzoba na yo yakoya yako kokomelaka bato bakomantare ba ya mabe luká place na yo awa ezali place ya buzoba te awa tozali komata na nzambe yo yebi opesi ngai nga mpe nayebi napesi yo bioozamte wezali nde nzambe tozoyekola nzambe mpo toyeba nzambe ndeko mama bima na buzoba ndeko mama bima na distractio ndeko mama papa mwana bima na distracio telema yoka oyo ya malamu oyo ya mabe koyoka te senga repentance parsqe ntango yo ozoyoka ya mabe e meme temp yo mpe ozosala lisumu malamu tv n 1 benga biso na masolo ya bie vraimen ekosala bie barido ezali bafitiraka nzaku ezali binzombinzo ndakala nzombo ya sika Arrivage je Kota ki lobby vraiment, bo ben gabiso, et ba bien, batu ya ou botala nestati, nataka pebe Ya yaba pipiste, nestati, kuna ouye ba ou sala, ba Bashua malam. Voilà mes bien-aimés, vous connaissez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Mon boti a zalaka bate, mon boti a talaka, 24 parce si 24 kasi, nzambé apesio responsabilité, nzambé apesio libota, et sengeli yo oye ko orienté ba na malamu, orienté banon anzela na kelasi, orienté banon pen anzela, si anzambé, pote mayele a kelasi, na mayele yele ce n'est pas pareil. Mayele yele nzambe nzambé ne mouta tiaka, tobotamaka na ngo ezali pareyi te na mayele ya kelasi mayele ya kelasi mutu aza koaprendre yo mutu azolakisa yo kotanga 1 2 3 mutu azolakisa yo kokoma mama papa tata mai mayele ya nzambe ce n espiration ce n esprit ye moko akoya kowendre yo ye moko akoya koanseigne yo akoya komonisa yo oyo nanu yo yoka te oyo nanu yo mona te cea la différence ya nzambe ya mayele ya nzambe na mayele ya mokili oyo se si sala sagese sagese babotamaka na yngo mwana oyo aza sage mwana ya 111 as abandi koloba makambo ya bwye mwana oy aza saje mwana oyo lobi akozala ye ngantom

bayeba koloba n esika oya no mwana yeba koloba no esika oya wi mwana yeba koloba wi cesans le problème soki mpe mwana mwana azala mpe na complexe té place oyo akotombola mospi mwana tombola mosai pose kestion oyo yebi na solo yango yo okoloba toteya bana na kati na ndako na yo ntango ozoteya bana ozoloba ozokotsa bango liloba na nzambe dieu et juste dieu e, e fidèle nzambe alandaka ala, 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 bana na ye mama ya mwana oyo azalaki te placi mwana azalaki na centre mai saint esprit azalaki na mwana na ye saint esprit azalaki na évenema nonso elingaki koleka na mimi na moma wana mama mwana oyo ayebaki kolonga esalaki mama oyo nsomo mama oyo alobi arand de graseadier ma akoki kobombango ndenge wana te apesi litémoignage te, li bamama botelema bo mpo na bana botelemana kati na priere boyeba ko neutralise atako mwana na yo abali baboti tobondela mpo na bana bana ba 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 e no ba mpe ebele bazokende kobebela na kati na ndako ya mabala surtu bana oyo babotami awana poto bana oyo makambo ebele bayebi te efalise kobondelaka kolandaka mpe mwana naoy na kati na ndako ya libala koyebaka baweekend bosalaka weekend kokutanaka na famil kosala m petit repa na mesa bozolya na bakoko na bino eza malamu mingi kosalaka basortie bozobima connexio wana na bonzambe ezali malamu mingi kozala te kaka soki mwana bali a kei oyo tsiti kaka mwana kei boye te eza malamu te esengeli totelema mpe na kati na priere ya kolanda mpe bana na biso na mabala esika bazokende ya koyebaka mpe évolutio ya koteyaka bana mpe komotive toujours bana Toujours prière, toujours pas la bas n'attends pas bamme ma peche sur ba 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 ma cocotte sur na ba ma peche sur ma cocotte sur na ba JCC, jisse. Ouah nan dé kende elongo nan Parce que to pesaka sakayo yozanango. Oyozanango bas français baloba quand t'es dit qu'une femme t'es dit toute la nation. Biblié et lobby, femme sage bâtit sa maison. Voilà mes bien aimés. Ma kabuya molimo. nna espiritire na mosuni mpe etabolaka lolenge moko ya soro ntango yo obokoli mwana ya mwasi

bandekonangai bene medalesenyeya

kotikala te journée mobimbo osambeli te kotikala te journé mobimboanda na distraction eza malamu te vraiment ezali malamu te yango wana ntina ya malamu tivi liboso na bino vraimen babengaka kaka bangalaka kaka elateli eza identité lata na mondegena modele ya bakrisu lata na lolenge bakoko na biso batikelaki biso ekosala malamu mingi atolati teni ya frika te atolati teni ya mondele mai eyebá kobomba nzoto na yo mama abombaka toujours nzoto na ye mama atikaka nzoto na ye libanda te mpo te nzoto na yo ezali temple eh? sat esprit nzoto na yo kelke part na mokili ezali ya papa na yo ozali mpe mama na bana mama na bana aserespektaka lolenge elateli na yo nde mpe kopesa yo valer yango wana lisolo toyaki nango vriman soki nan osabona te osabone na malamu tv masolo ya boye e ndeko so na nga aime partage komante esalaka bie makasi soki yesu ayete tomonani na lisolo mosusu à suivre.